le Seigneur Jésus-Christ. Shalom à tous. Nzambe apambola bino. Tika bayoyo wapi bakolanda biso na tongo. Bonjour na biso. Batu ya après-midi oyo kozwa biso na occasion ya komona biso na après-midi. Bon après-midi na yo. Bao bakozwa biso na soir. Bonsoir na bino. Et surtout oyo bakozwa biso occasion na butu. Bonne nuit na bino. Vraiment tika nzamba pambola biso ezali ya bino moumou na nzambe, le moindre de tous, votre humble serviteur, le pasteur Doudou Mateka, Alliance Cephas. Yambo to banda maleli sinabiso to kanimi sesika tozawana tozali kosande zam totiki moma oyo ya mateya na maboko na yo tosengi epai na yo yonde oloba mpo na biso afin que to arrive kobika kati na kombo na kolo Yesu Kristo nde tolobi amen. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, na minute muke oyo tozwami ngana yo tozolanda na yebi te ngonga nini okolanda nga na butu na tongo na pokwa na ngonga nini na katikati ya butu. Mais tika na rassurer eloko moko par rapport ya temo tolito partager. Temo nga na nina etalisa yo na yebisa yo ezali Jésus-Christ est la solution à tous nos problèmes. Jésus-Christ est la solution à tous nos problèmes. Jésus-Christ est la solution à tous nos problèmes. Na lingala soki tolobi tolimbola ni koloba Yesu Kristo azali nde yanu na kati ya likambo na yo. Likambo oyo oza nango bien-aimé, solution nango eza na gauche te, eza na droite te, eza na ngomba te, eza na zamba te, eza na maboka mutu te, eza na kombo songolo te, eza na yamba pakala te, eza na baseremoni pakala te, eza kaka na kombo ya Yesu Kristo. Nde esike yano ya likambo na efandi, nde esike yano ya ma solution makambo ezali. Yesu ne aza clé esika bofungwami ya makambo. Quelle que soit la famille et quoi qui kozala na modèle oyo ke makambo ezosimba te, quel que soit batu bafandi bakoki kozala na réunion pona koluka kopeso biyano, quel que soit oyo wana kuno zoluka mabota olobi ete mabota na kozwa ngo nakende pa ya songola tungula ngai, nakende pa ya pakala saka ngai, nakende pa ya songola sala nga ba cérémonie. Sache que nyonso bazosala yo eza na ngolo kuta. Mais eloko ya solo onga nazota liso lelo Jésus-Christ nde azali eyano ya likambo na yo. Na langage musuto koloba Yesu Kristo azali fongola ya solution ya likambo oyo lukaka butu lokola moyi. Nde yango tina ni tozozwa makomi na nzambe. Tusa koloba Yesu Kristo azali eyano na oyo eza makambo na yo nyonso sauf rien. Et le comment côté ça épargné na katalika moyo. C'est pourquoi yango tina nini naza koya kotalisa epai na yo nde kozolanda ngai olandinga na butu ozolanda ngai na moyo esika ozawana ozolanda ngai na pokwa ou soit na butu oni kolala osepeli kolanda ngai na kati ya etanoike tikana yebisa yo ke likambo ozali na yango wana oyo ezali kotungisa yo kolela tango nyonso soko tali okoya ko découvrir ke ekomeli lokola matanga. Ozomi tuna na kozwa solution wapi okomi kotalela de gauche droite olobi ya musu songola ko sunga ngai na kati ya gouvernement naza na mutu na ko compter et quelque part naza na mutu ko sunga ngai ko futela nga mbongo na tanga kelasi oza ko komona même kotanga kelasi na yo ekomi problème makasi koleka ozomi tungisama na kosisa classe ndenge nini bientôt là esengeli na sala défense mbongo ezomona na te nande ko mususu wana kuna uta banda kosambela ti lelo azomitungisama na kobota nini l'âge ezokende tala baninga yo tozaki na bango génération moko lelo bakoma na bamapasa lelo bakoma na bana soki combien nga kino na lelo ata moko ya pamba eza koya kosimba ngai te okoya komona mususu azoluka musala atangi asisi kotanga sikoyo akomi komituna l'importance ya kotanga oyo atangeli wana nazobukela ngombuma te mpona nini akomi kotelenga na koluka musala tika na informe eloko moko ke Yesu Kristo na tango naza koya koteya yo esika yo ozali naza ko annoncer Yesu Kristo azali eyano mpona yo
azana solution ya likambo na yo ye mutu azana fungula kopesa ye ne mutu azana fungula kofungula esika oyo oza kosatande koobima te nde esika solution na yo likambo ezomona tika nzala kaka likambo na yo oyo olembela tango molai ezozwa solution. Amen. Meme likambo yango ezi tango molai ozozwa solution. Epa Yesu eloko moko le mama ete. Parce que yango tina na thème tolobi, il est la solution à tout. Quelle sorte de problème? À tous nos problèmes. Les problèmes compliqués, les problèmes qui n'ont pas de sens. Même oyebe sike utate, oyeba origine amote. Nazo rassuré sika yozali. Lobelanga na amen. Ah, tika nzamba pambola. Na sepeli sko ningo lobi wana amen. Ko changer chente landa likamboli. Tozotanga na passage biblique na biso na évangile selon Jean na chapitre na biso 5 verset na biso 2 kino na 9 totangi boye na kombo na Yesu Christ. Or à Jérusalem près de la porte des brebis il y a une piscine qui s'appelle en hébreu Bethesda et qui a 5 portiques. Sous ces portiques étaient couchés un grand nombre de malades, des aveugles, des boiteux, des paralytiques qui entendaient les mouvements de l'eau. Car un ange descendait de temps en temps dans la piscine et agitait l'eau. Et celui qui descendait le premier, après que l'eau avait été agitée, était guéri, quelle que fût sa maladie. Là se trouvait un homme malade depuis 38 ans. Jésus l'ayant vu coucher et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit, veux-tu être guéri? Le malade lui répondit, Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'eus fait, un autre descendez avant moi. Lève-toi, dit Jésus, prends ton lit et marche. Aussitôt cet homme fut guéri, il prit ses lits et marcha. Bien-aimé dans le Seigneur, bisika tuuti kotanga ezali lisolo ya piscine ya Bethesda oyo poko tangu nyonso mwanjelu na nkolo azalaki koya kolimisa mai ete zinga ya piscine ezalaki etuluku ya bato ya maladi oyo bazalaki wana koya koluka solution na kati ya ebale wana. Kasi Biblia ezotalisa biso esika biso to epengle lisolo na biso tozozwa lisolo ya ndeko moko oyo Biblia ezotalisa biso na eta oyo azalaki nango azalaki telema malade eloko ya mibale lebaki na kozwa malade ya longtemps. Biblia ezotalisa biso 38 ans mobimba ayebi na kobela ayebi na konyokama jusqu'à même que Biblia ezoloba na biso ke esika azalaki kolikia ke muta koki kosunga epo abika mais malgré nyonso azalaki koluka eyebaki na kosimba te. Lolenge moko esika yo ozali na ndako esika ozali soki pe wapi esika ozali wana ozolanda ngai na tango lokola boye na ningi na tombokisa yo esika yo ozali na memo lisusu na elikia na memo lisusu na espoir na funguliso lisusu kondima ezonga lisusu kondima esika yo otiaki yango epai ya Yesu oyo ya longtemps batalisaki yo ti lelo solution ezosoma te olobi ete finalement qu'est-ce qu'il y a aussi mais lelo lisusu nazozongisa na espoir mpona koya kotalisa te likambo na yo ate umeli ndeko esika yo ozali solution ezali solution na pokwa lelo ezali esika ozali soki mpe na butu soki mpe na tongo soki mpe na moi soki mpe na pokwa nazoyebiso bien eme esika ozali solution ezali kaka epai ya Yesu Kristo. Ntango ozalaki kosala bademarche ya koluka solution ya likambo na yo ezalaki na bato mpe bapusanaki mpo bayede yo na lisika monene bapusaki mpo bayede yo me bayedaki yo mabe na naissance batalisaki yo papa moko na selemba batalisaki yo mama moko na kinganto batalisaki yo songolo esika pakala yango tina ni meme ate esika oyo ozali ozoluka bapromotion ya mosala batalisi yo nzela mabe jusqu'à même ke bakotisi yo na biloko ya molili lelo yango obandi komiluka ndenge nini akomibimisa lelo yango eyindeli yo okomi koluka solution tika na taliso ke solution mosusu eza te
Yesu Kristo aza solution likambo na yo. Lelo ngobotami na famille na bino obitungisa maka oya koloba vraiment finalement nana koki kobimisa moto. Ozomona na famille bana mibali nyonso bakoma na bango babwangantu. Mutu azwa diplôme na famille azate. Mutu oyo abonga azate. Mibali nyonso bakoma na bango bayanke. Mibali nyonso bakoma na bango bavoyu. Mibali nyonso vie ezaka ya bongo. Mutu akosunga moninga mokolo makambe yini na kata famille azate. Soki lelo ngo matanga ekoyi na famille mobali moko ta ko bimisa mutu akoloba ke nga mutu na zosomba seke ya papa na biso. Sana likambo esika bozali. Yango tinda nini lelo nga na memeli yo solution. Na memeli yo solution pona kwa kotali soke solution na yo ezali kaka na kombo ya Yesu Kristo. Esika oyo wapi nga na mingi o mema o ezali espoir na yo. Otia kondima na yo na kombo moko. Otia kondima na yo na kombo moko. Kombo wana bibi ezotalisa biso ete kombo moko epesameli ba mokili po babika na yango. Ezaka na kombo ya Yesu. Tout genou ezo fléchissait. Même makambo yo oza nango wana. Ekoyi po ko fléchissait liboso ya kombo ya Yesu. Difficulté oza nango wana surtout yo oza wana. Libala ozozwa te. Okomi komitungisa malage bandi kokende. Komitungisa ma même ata famille komi koloba. Tangu nini biso tokozwa bokilo. Tangu nini biso tokozwa musala. Tangu nini biso pe tokobonga. Misu na bango bazotala likolo na yo. Babi mwana biso tobotia mobali. Lage pe ekoli. Azaka kotulela biso kakawa. Azosala te eloko moko te. Mwana na biso ya mwasi bote zotakata. Azotulela biso awa eloko malonga eza te. Jusqu'à même que yo komi tina niveau ya kokanisa ke pona zwa ya na likambo. Fo kaka mwana mobali wana oya ekolinganga sika nazwa ta zemi na ye. Nabima na ndako pona kende. Po jusque là kaka ndenge ba parents bazoloba ekomi kolongola na des espoirs. Ozalaka na kati église ozosala pe musana nzambe ozosambela te même makambe ezowumela. Mais tika na yebisa yo ko pe d'espoir te. Koyeba pe na kota de gauche droite te. Misu na yo ezalaka fixé par Yesu Kristo. Po Yesu Kristo lelo yango aza solution pona likambo na yo. Nde eloko nga na ye ko récolter epai na yo. Nde nga na ye pona na yeba na kolamusa conscience. Nde na ye pona zongisa iso elikia na yo. Misu na yo ko perdre te par Yesu Kristo. Talela Yesu sala na kondima na Yesu Kristo. Yesu Kristo nde mutu aza solution likambo na yo. Yango tina na teme na biso toza kolobela Jésus Christ est la solution à tous nos problèmes. Et là, comment côté les mélanges de Jésus Christ. Moi, dans mon bali oyo, anyokami pendant 38 ans, et ngoloba durée ya maladie na ye ezwaki temps. Tant wana ezwaki akomaki déjà désespéré pour lentement et sûrement azokene déjà vers ba période oyo l'état pesera batu déjà retraite. Et ngoba ete na kata société, okomi kokoma déjà inutile. Et espoir ezosi la yo na sia mokilo yo. Afandaki azoluka nana koki kopesa solution nana kokobele mapene na ye nana koki kosunga ye. C'est pourquoi tangu Yesu ayaki abi veux-tu être guéri ete ozali na posomika yoka réponse moi mobali oyo azoloba nazalaki awa longtemps mutu moko te ko kosunganga tangu ma ezolingana elingo ba ete lorsque tozoyoka basango pasi par là nde azoluka peut-être ndeko na ye ya gouverner peut-être ndeko na ye ya songolo to pakala ye ya kosunga ye po ete azwa musala ye ya kosunga sala le démarche ye ya kosunga po azwa libala ta ya poto ye ya kosunga po azwa ta musala mais malheureusement malgré ba démarche wana to asali suka ezalaki wapi atelenga na ika wana. Heureusement souveraineté ya Yesu etalisamaki epai ya ndeko Yesu ayaki alobaki bisu teke puisque balwa ya famille etelemaki puisque batu balobaki puis te ye Yesu ataki eloko na talobi kaka zwa kaka telema esika yo ozali zwa oyo eza mbeto na yo peye bana kotambola tangu kaka mwana mobali oyo azongisaki elikia na ye epai na Yesu andimaki maloba oyo Yesu ayebisaki ye directement atelemi mbala moko na maladi esili. Bien aimé tika pe na poko ya lelo esika ngonga nyonso zotanga maladi ozala mona kombo na Yesu Kristo e bana ko kite nzoto po kolo nzoto ya za koloba vous ne savez pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Azoto no mutuna vous ne savez pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit. Savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit là où l'esprit du Seigneur habite? Bibi ezoloba na biso kolo temple
azoloba na biso que je souhaite que vous soyez en bonne santé et que vous prospérez. C'est ce que Dieu a dit. Yeba malamu que eza kaka problème à maladie, mais yeba que situation problème nyonso so parcourir na vie na yo, c'est une maladie. Eza maladie. Eza maladie et ni koloba ete rien ne va. Pendant que rien ne va, ce qui veut dire et rendre mutu mal à l'aise. Tant mozo koyeba na ko espérer na eloko ezosala mate et memaka butuni na ko banza na ko koma na inquiétude na ko bana ko tungisama comme conséquence et ko pour créer le makambu na vie. Tika na informé o lelo kaka na kombo na Yesu Christ nazo déclarer likolo na yo en tant que mosali na nzambe nazo déclarer likolo na yo tika oyo wapeza bobola oyo ekanga yo longtemps. Bibi ezoloba na biso Yesu aserandaki pauvre pour t'enrichir. Bibi ezoloba biso mwana mutu azangaki esika kotia mutu po yo zana ndako. Yesu azalaki na musala te po yo zwa musala. Andimaki ba condamné ya amata na Golgotha. De Bibi ezoloba biso le châtiment qui nous donne la paix tombé sur lui et c'est par ce métier que nous sommes guéris pour dire que toute forme de problème quelque soit yo zangi libala na kombo na Yesu Kristo esiko zawana ozozwa libala kaka siko kaka ndengo zondima kaka iyo nzambe pazo kota likambu nayo na kombo na Yesu Kristo esika makambu ezalaki limité oyo wapi ayebaka na kolongola ka limitation amemaka moto au-delà ba limitation amemo pona de au-delà ba limitation esika oyo wapi o makambu nyonso ebongaka te babengaka ele réparateur de brèches tika bana ko réparer makambu na yo azongisa ndenge lekaki Mbapeyodo ozalaki ko parcourir makambu mabe makambu na nzoto na yebaki na kobeba basala opération matrice ebeba réparateur de brèches azokota kuna azolongola ba matrice ebeba azopeso matrice abi ozosimba mwana kaka noir ya besila na kombo na Yesu Christ esika yo ozalaki kozanga musala muntu oyo wapi alobaki ete celui qui ne travaille pas ne mange pas non plus. Mais oya pesaka musala zoloba l'ouvrier mérite son salaire même yozo salaire malongo za la kate ezo kamakate tika mutu afutaka abana ko futa yo mutu zoluka mbongo zoluka musozo ndako musozo za na ba makamba ko sala ba affaire ko sala commerce tambula kate okomi ko envier ba voisin o bazoteka soit disant que bazo sala ndenge nini nzoka nde sika zokende ko luka ko tiali to pona ko yoka conseil bani ba orienter yo autrement mais tika pokwa na lelo journée ya lelo yo muto zola na mateyo kaka siko za yinza ma peso mbongo esiko tekaka loboko nzambe za likwa biloko na kombo na Yesu Kristo na libala na yo nzamba kota likambo simba mwana na kombo na Yesu Kristo esika voyage ezala katenza mapesa misolo ezala katenza mapesa misolo makama malongo ezala katenza même ata yo kota ka ministère na yo zo bumbisa matile lelo siyeba kana ko sepanuite kaka ndengo zolanda na mboka yo zali esika ozali na kwa esika ozali Yesu Kristo biyezo ba biso loboko na ye ezala ka mukusete et c'est tant de sika ezali ayeba na kopeso solution kaka na minute lokola boye bien-aimé ya mbona kende kosisa mateya na ngana sima kwa kotaliso Yesu Kristo iloko liboso na ngena fungolo po yeba une chose la promesse de Dieu efandi likolo ya batu oyo bazali nzambe Nzambe akokisa kabilaka na ye likolo ya ba oyo bazana ngambu na ye mutu azangamu na Yesu Kristo azalaka mutu akimaka mabe atikaka mokili ayepo na Yesu Kristo. Est-ce que sika yo ozali wana soko yambaki Yesu Kristo gloire à Dieu metala nanu etamboli na yo soko yambi nanu Yesu Kristo te l'occasion yango tika milwangwa uto banda pe komela masango etika na kopesa ta solution moko tika kindumba uto landi bibali yango bakosa boka suka lelo koma maladie fina kata nzoto la uto bandi kolanda ba conseil ya bato suka okomi désespéré zoni ye batende na kosa zongisa matambe na onyoso ozalaki un pied ozosala na Nzambe pied mususu ozolanda banzela na yo milangwa kindumba makambo mabe ainsi de suite zongela Nzambe yo mutu nano yambi Yesu Kristo te azala nkolo na yo azala mobikisi na yo occasion ya ngolo yamba Yesu Kristo na bi na yo esika yo ozali wana ozosala losambo oza koloba na kolo na biso Yesu kolo Yesu nazwi mokano ya kotika mokili ya kolanda yo Yesu na boyi nyonso tu yanga ya mabe
na boyi makamnyos na bana kosala na boyi vie ya kala cette fois-ci na zibo moi na ngai na pesi yango epai na yo na lingisi ko yo zobo moi na ngai eto koma kolo na yango okoma pe mobikisi na yango yo moko kambanga na se ya mokili oyo kati na kombo na Yesu Kristo. Amen. Tika nzambe apambola biso. C'est pourquoi esika tozali na pamboli yo kaka yo olandi ozalaki na tongo olandaki biso sika nzamba mona yo na après-midi nzamba mona yo pokwa nzamba mona yo butu nzamba mona yo kolemba pete kolandaka biso tango nyonso tokobana kozala tozali wana ekozala malamu mpona oyo ezali mpona lokumu na nzambe na pamboli aussi même basali na nzambe bazosala en sorte que yo mpo olanda biso toza na pasteur oyo azali lokola visionnaire na biso le pasteur Francis ye azali na biso tozali na mama na biso patience toza na basali na nzambe belé de fur et à mesure bakomona biso kolemba te landa biso tika nzamba mona yo apambola yo na kombo na Yesu Kristo. Amen. Mais tika nzambe apambola biso na banzi yo mutu olandi mateya oyo olandi message oyo tobuti ko poster kona lelo esika yo ozali oza na bas problème oza na ba difficulté oza na posa soutien de prière oza na posa ya conseil pastoral ou soit dialogue pastoral kobanga te ndeko okoya komona na tsena ba ya oyo ezalisami affichage na biso wana okomona numéro oyo wapi etali ya groupe na biso ou soit ya musala na nzambe tozosala okuta même WhatsApp Facebook tozosalela na numéro wana ya groupe pe aussi soki yo moko sepeli ko solola na ngai moko particulièrement numéro na nga na salela na Facebook même à WhatsApp ezali plus numéro na ngai so za na poso ko yeba na ko contacter ngai moko particulièrement numéro na nga ezali plus 243 81 099 33 84 na bandele lisusu plus 243 81 099 33 84. Tika nzambe amona yo apambola yo siko ozali kati na kombo na Yesu Kristo nde toyebi na koloba boye. Amen.